bosa ebele bozolanda biso bisika nyonso bolandaka biso na KH la douceur TV balobi KH la douceur TV nde makambo na pesi bino bambote tous les fans na ngai bolanda na KH la douceur TV bozwa makambo Karina Mwanza Pembe aopesa bino makambo bosabone massivement na KH la douceur TV babi biso nde makambo nayebisa bino mettre fata bomoni Karina Mwanza na kati ya plateau bozalaka branché nayebisa bino bongisa babik na bino ba ordinateur na bino mpo babi Karina Mwanza nde makambo babi Karina Mwanza to carton to obo yango asa mokili nayebisa bino mettre fois ba émission na biso to sala eza ba émission pamba te émission ya sans tabou na sala ka ya bukambe to émission bato mayele ya basa mayele bibala mayele bozwa makambo et lelo na kati émission na ngai ya sans tabou na zanga moko na zana invité na ngai to na présenter invité na ngai bino mo boroyo kai na epsa no mettre fa Karina Mwanza mwasi ya pembe azwa ka ba invité ya pamba te mama Miel Makindu bonjour. Merci maman Karina Mwanza kandi na baka Karina Mwanza mwasi ya pembe journaliste mona na mona te na Congo ko bana monde banda na moni kaka nyolo et pa mama na ngai Iget Kandolo donc maman moko balobi na poto maman na soki ya koti Paris te bat ba solola te soki ya bimite bat ba lala te présence na etaka batu na kimia et puis saka motema pio mama Karina Mwanza na sepe ko mona bonjour maman Bonne santé bonne musala musala eza malamu musala eza kitoko makasi. Maman Iget Kandolo babi vrai chéri babi moi so akangi tous les 4 points ya poto babi ezande maman babi maman asola bien maman maboko maboko pembe asangisa bana tout babi ezande Karina Mwanza mwasi ya pembe maman oyo to dédié yango pona ozwa makambo to opesa makambo babi Karina Mwanza ni to coiffé maman Miel Makindu si je na biso alelo ezaki non excès ya kosiba na lifuni eza mabeto malamu makana ndo boma ngai eza mabete eza na mabe mobali oyo ayeli na ndenge ya mabe mais mobali alingo na moningo ya solo wala bozo compter un piece bo ba faire un piece il faut si banga na lifuni pas en mobali nga eza mabete Maman Miel Makindu poto yo ka kino ba pardon ba kosiba mwasi na lifuni eza mabe makasi poza pa bande ko basi so alinga te mbali basiba bona lifuni mais pas na yo lobi que non kosiba na lifuni eza nango mabete c'est que yo salela yango makanga mwana eza mabe ndenge nini lifuni yaka ndenge mwana libolo moso aki kobota libolo epanzanaka yaka monene ti mais so olandeli bakisi aire d'hôtel ke landa traitement zo bantiboti mela libolo esalani ezongaka eya nde mopeka na lifuni so mobali asibi na lifuni olandeli baswin na yango opesa nso repas po une semaine ezonga nango eza nzoto eza élastique ebendanaka ezongaka nango. Miel Makindu nazaka toujours na yo maman Iget Kandolo abilanda biso babi zala branché na Karina Mwanza mwasi ya pembe mwasi ya pembe azo coiffer tous les journalistes abi na coiffer tous les journalistes au boya ngwa tout na ngulu mais Miel Makindu nazaka toujours na yo ebi ke lifuni ko si mwasi so baso si bona lifuni ezaka mabe makasi surtout so okute na likata munene nayebi te so de sokuta na mbala likata munene azo forcer kosiba ozosa mouvement na lifuni ozala no à l'aise po babi kosiba na lifuni eza na bainconvénient nango ebele soko nayebi te mpo na yo nyonso wana eza kaka mpo na bolingo kaka mama Karina Mwanza kosiba na lifuni soki likata eza monene seke mwasi wana mobali baza balinganaki aza mobali na ye mais so ezaki na mibali ebele ezaka mabe na mobali moko eza mabe te soko so nasepesi mobali na nga banzoto na basentiment nyonso te soki yebisanga orge place mosusu basepesi epa na nga nasala yango te mo te baoyibi na nga mobali ifo napesi baparti nyonso oyo nzambe asala na nzoto asiba yango mpo akima ngai te mama mia eza nango mbondengo oloba epe bandeko basi mosusu abano nga alinga mbala asiba na lisoko te et pardon ya lifuni te nga fo mobali asiba nga na libolo parce que babi sentiment ya kosiba na libolo na ya lifuni eza différent mais eza première fois naobake moninga mwasi abi ke non kosiba na kati ya lifuni eza nango mabe te donc mpo nango kosiba ya lifuni eleki na libolo makala nakeba eza mibali mosusu azosiba mwasi na lifuni eleki na libolo ya solo oui donc ye mpa namonaka beta ndeka na nsima ke liboso eza bongo keba basentiment mosusu eyaka moto ya motana ndenge nalingi na basentiment na ye mais kosiba na lifuni anaoka nde mo libolo parce que nyonso ekangamaka nde tokendaka kobota libolo efungamaka nde tokendaka kosala kosumba na wese lifuni efungamaka bososo mobali asibi ngai asibi ngai lobi
lazaki chaque fois no sibanga te tozwaka batan nzoto ezonga parce que nzoto ya biso basi ezaka élastique ebendanaka ezongaka miel makilo olobi bien que nzoto ezalaka élastique pardon ebendanaka ezongaka so ezongaka par rapport ya nini ndenge ozosoigne yango soki ozala bakisi osoba si osibo na lifuni ozwi kisi osali nde osala bisalasa apres nzoto ezongi. Merci makanga mondo moni eza bato mosusu bamela bao bakisi ya mindele parce que mpo nzoto ezonga mai ngai nayebi ke kisi ya biso basi naturel ezalaka mai oyo kaka tosokolaka mai ya pompe oyo kaka kaikaka mai ya pompe ya pio wana so banda ntongo midi ti pokwa ezongisa mpe libolo ya biso basi non lifuni parce que libolo ntango osoka libolo na lifuni ya deux choses différentes ntango tongunzama toosoka libolo sikoyo lifuni bozala bakisi oyo soki mobali asibi yo apres kosiba ozala bakisi oyo komela bien komanse nayebi te soki bosalaka ndeni mpo lifuni yo toujours ezalaka bien ata likata ekota aire nyonso omona mpasi kasi anga nalobi te soki mobali azosiba nga na lifuni mpo lifuni nange ezonga bien moni kaka glace oyo ezalaka na kati ya congélateur obuyi kaka glace wana obaki yango na lifuni kotia no bitiatia te ozwi kaka glace wana obaki yango na lifuni parce que eza lokola mai pio wana aire ezokota na lifuni pio wana yango ezongisaka lifuni kokende te nazwa kisa munde te na baka te wana ozoboma nzoto kaka glace wana obaka yango parce que eza nango kaka mai ekangami glace okoti wana lifuni ntongo mpo kokotisi yango banda 3 jours lifuni ekezonga miel makino balobi omoni excès ya kosiba na lifuni ekomaka na moma moko eza na bainconvénient nango ekomaka na moma mobali tema asibi yo mingi na lifuni omoi ndenga na vandi normal mwasi oyo basibaka toujours mingi na lifuni bavandaka su normal te ekoma mona ovanda moma otengami ozopente mikinza pambapamba mpo nini excès ya kosiba na lifuni sikoyo yo babiloko wana nyonso ekomela te kasi ngabi ezalaka mabe soki yo mwasi ozobeta yango mingi na mibali ebele me na mobali oyo anga mona azali na ndako so lela abetinga neti lendi alexi après 2 jours abetinga mardi so oyebisanga na ozwa maladi ya mpona nini mpo aza mobali wana apesa me mabele so ozopesa yango parci par yango nde epesaka bamaladi mais so ozalaka na mobali moko eza nango mabe te miel makini ata na mobali moko mpo kosiba lifuni esalaka mpasi sikoyo yo ozololaki na mobali no moko eza mabe te eza mabe makasi mpo conseil nini opesa lulendo ndenga po ye mpe ozwa conseil kaka nosiba mwasi na ye kaka na lifuni wi nga na opesa conseil mwasi bake na lifuni boni mobali kaka yebake mwasi aza elenge partout yo ozomonanga libolo eza elenge te mpe lifuni mpe ezalaka elenge ifo asiba ngai na lifuni parce que ya mobali nanga fo asiba ngai poso asepesi ngai te ntina ngai nabimelaki elinga mbai mosusu ifo asiba ngai na lifuni parce que mobali so azosiba na lifuni lelo asibi nga lendi nga na obanda opesa pose nayosa papa lelo asibi nga lifuni topemisa toleka po 2 jours so ozwa mobali nanga akopesa nga po 2 jours ezalaka nde mabe excès nango so osala yango mingi yango epesa bamaladi mais so bosala lelo bozwi repos 2 jours ya 3 jours eza mabe te makarina miel makini nga nayebi eza mabe parce que bandeko nanga bapede nalingaka bino mingi bisika nyonso bapede bazwa monde nte napesi bino mbote soki otali bie bapede tellement basiba baomi na lifuni ekreela bamalade ebelebele bamabumu evimba bango misusu bakota mabele likolo ya kosiba na lifuni nayebi te mama mie ozobidétruire bien nini de yo préfère noka mobala siba akoka na lifuni kaka nde okaka nokaa bien mama mwanza ozomona nzambe asalanga ayebaki ntina asalaki miel mwasi ayebaki ntina asalaki tantôt soit disant otanga n'importe quel combo papi mobali asalaki nga mwasi mpo ayebi ke biso basi toza bapoche ebele mobali yebisanga ere mobali ye mozoka esiba mobali moningani mai yana na lifuni so yebisa mai yake evanda place ni ya na esika ekekende te me nga so mobali yanga sibi nga lifuni mai eza na baplace beyekendaka eza baplace beyekende soti ekovanda na babasin biso ya basi mpo efungolanga masoko soti ekokende na banzela mosusu ndenge kaka nzambe asala biso bapoche ya biso ezalaka so yo mobali moningani mobali ozosiba na lifuni so yebisanga mai yana ekende place ni mai wana nzambe asalaka uniquement mpo na basi vitamine ezalaka mpona biso basi ezala mpona mibali te mibali nde fo azwaka bavitamine bapesaka biso basi ebakisaka biso basante soki yo moninga mobali ozokela mbali na lifuni so yebisanga vitamine yaneke place ni il faut libumu evimbaka bango me ngai evimba te parce que nzambe asalanga mwasi il faut basibanga na lifuni me mobali te miel makini naza nao balobi bosabone massivement na KH La Douceur TV KH La Douceur TV bosabone massivement babi na KH La Douceur nde makambo na KH
la douceur nde TV ye nde azopesa makambo bozwa makambo mene makinu naza kaka na yo pardon balobi Mireille Kandolo nde makambo Mireille Kandolo makambo bien mutu akangi tous les 4 fois biso bomona Karina Mwanza opema kitoko babi nde grâce ya Mireille Kandolo na bosa famille Kandolo mobimba en tout cas penza nzambe apambola bino wana eza famille nzambe apambola famille nzambe apambola moko toloba eza te na boyi na ngai nakota na detail mpo bino bata YouTube na miyibo oyo oyibela ngai mama Mireille Kandolo na famille Kandolo mobimba bokota te okota na Karine na ngai okutana na ngulu mama miel makini naza na yo miel namonaka baninga basi wana so tosibeli na mobali fona lukana mbelakisi sikoyo yo nde mobali asiba kona lifuni bongo nayebi te nde basiba kona lifuni bongo okreye mpe zemi na kati obie ndenge bie nde mpe basiba kona lifuni bongo omela yango mpe kisi makarina so nde bazosiba na lifuni so nazwi yango zemi oyo soko ekoma ya mystique ifona luka basala nzela basalanga priere vitamine oyo basiba biso na lifuni ekenda yango kaka babase yango esala biso masolo ya minene yango esala biso ebase evimba nga base yango eza te ona mela yango kisi te naturel ya kobotama mobali yango azobakisa vitamine na lifuni nde ezoya monene eza ya komela bakisi te donc mpona yo mobali asibaka o na lifuni mpona kokima zemi asibaka o na lifuni mpo efungolama masoko kasi vitamine na yango wana esala biso monene so oyebisa ngai C4 oyo nzambe asala na mokili oyo kongomba bayebi eza makili ya mibali yango wana esalaka biso basi tozala so oyebisa ngai kisi nga na komela mieni makili soko ntango ayebi soki no makili nyonso ya mibali esaka masoko ya basi minene nayebi so mais soki okutana mobali aza na sante ya bien azolia bien azopase journée kitoko mamusu ezala kitoko soki ye mpe aza na sante ya bien so okutani na ye mai nye mpe fo eza na vitamine eza sale pa eleli eza mbe biso aliaka na ye bien te so aliaka konga na likaba bake kosiba mwasi na lifuni mais eza mba biso ava siba mwasi ifo amela miliki ifo alia banguba alia bamanioko biloko ya vitamine mundele asala yaka azosiba tozokaba ne sentiment 600 years jusanga pe 50 vitamine lifuni ezoza sembe lifuni yango ezoza ngebungebu eza ta kota lifuni nyongi te aka kota lifuni vitamine vimbi na kati ifo akota merci miel makini nazosonga kaka toujours mpa na yo bafandi na babina tu na yo so ndenge basibaka omona lifuni edasi ekomela mpe ovandi bolifuni ezofula mo ndenge ebetaka pamba pamba ebetaka mpe bon soki mobali azosiba na lifuni ezosala bagazi na nsima non gaz eza donc nakoba neti mokinza eza eloko mosusu non de excès ya kosiba na lifuni mpo ebetaka mpe lifuni ti lifuni ekoma obetabeta pampan parce que funga mpo lifuni ya eloko mo ekangama mais excès likaka ezokota surtout so eza ya monene lifuni ebetaka pampan ekomela mpe bon nani ekomela te me ngai nayebi ke so mobali asibi mwasi ya lifuni soki abimi okoyoka no pasa minute wana so ozwi ba 30 minutes ba 15 minutes douleur esila nango po asibi abimi na ye mais soki nde okei soki obeti so esika mosu kaka meme place mobali asibaki na lifuni ke soki obeti wani yango ebendaka bamaladi komo opota libumoni parceke nini ozobetisa lifuni ya mibali ebele mais ya mobali moko so asibi na lifuni ya lisumu te mayakaka na mwanza merci miel makini naza kaka na yo donc mpona yo donc kosiba na lifuni lokola olobi eza nango permis na boyi te soko ndenge basibaka oyo na lifuni bongo avantage oyo ezalaka mpo masoko ne ya monene donc ezala na avantage teke non basibi ngai ya lifuni nde baninga mosusu bazalaka na basibi ngai ya libolo mpona mela ata kisi mpo eneutralize puissance ya superme ya mobali yo avantage moko ezaka mpo eya nango monene donc oyo omona kaka na vie na oka fo asiba na lifuni mpo base na yo ya monene esili mais mobali na ngai nayebisaki papa fo sepesanga mpe na nsima asibanga na lifuni asibanga na lifuni so yebisaki singa mamela parce que asinyanga libolo te po basipa mibali ekenda ofana nde na matrice po yango nde efomaka bana so yebisaka asibinga lifuni biso mpe nakoke mpe na nsima mai wana mpe nasumbi yango ebimi nango nayeke nango na nsina dali so yebisanga na ozwa zemi ndenge kisinga na komela te donc eka nameli biloko na tomelaka to mameli matina ngai kilo nalie mo fufu na ngai bien mo pondu na ngai mai mpo nzoto na ngai ebeba te mpo epesanga maladi te na nzoto kisi nayebi kisi na ngai nde mama alakisanga kisi na biso basi yango wana kaka kolia kaka bien kosukola bien merci mai makusiko conseil nyoko opesa bandeko nyonso bazosiba bana masoko pardon lifuni
nga conseil na opesa bando basi na o balinga me basi ba wana lifuni et lifuni ezaka uniquement pour mobali moko soko lingi ozala bien omela temps oza temps mina mokili soki oza mobali no moko soko azosibo na lifuni komona no mabe te mais soko ko bokabola lifuni ya mibali ebele yango nde ebebisaka lifuni ya biso basi yango nde ebebisaka conseil nga na opesaka oyo alingaka basi bake na lifuni azalaka na mobali moko ndenge makili sikoyo ndenge opesi conseil ke bandeko nyonso parce que bazolanda biso monde entier ezolanda biso na KH La Douceur TV bazolanda biso monde entier famille Kandolo bazolanda biso baza branché bana biso baolanda biso mieni makili oyo lobi j'espère que bandeko baso nyonso balinga mibali basiba baona na lifuni pardon boyoki nde ndeko mieni alobi alingaka nde mobali asiba ye na lifuni soko na moment mobali asibaka na lifuni na likata na ye apakola yango eloko te tia eloko te mama forcé kaka akotisi mpo nayebi ke non kosiba na lifuni ezalaka mpasi mais mpo na olobi ke non lokola dasi okoma déjà pro nango seki asibaka okaka sek bongo nga te sombala asiba nga na lifuni atia bama uyi na bango wana apesanga lifuni cancer po ani posi yango naturel il faut yebake okutanga naza lifuni mpe ezala vierge badiverge yango ebango ya solo yo moni okotika mba moko seki wana seki na mutu akala na sala akala mais fo kota fona yoka mpe pasi osentiment lifuni ezalaka pasi sur habitaka akotaka bongo akotaka katane akota seki nga na yoka pasi ayebake mwana alingi aza na moseka aza na yeba te aza na mobimba nayoka pasi nanga ena aussi sentiment na nga po makambo lifuni esengaka sentiment tozopartage sentiment nga na ye ti bien si nayoka nanga pasi mais eka kobima nakei kaka kovanda systématique nde tokaka ma ya pio kaka ebenda douleur wana esala mwa bon moi c'est bon mieni makili namoni en tout cas penda bana Canada boza penché toujours na biso boyoki mieni makili ndenge alobi abi ya préférane mobali asiba ye na lifuni ayokaka ne elengi mais na part nanga vraiment mobali kosiba mwasi na lifuni eza mabe makasi eya mabe na sens nini bainconvénient ezozongela biso bandeko basi ya ebele toza balesbienne te toza bapede te po toyebi ke non bango baza na bango bapede tala na osori ya bapede ndenge esukela bango malade ekomela bango ebele na banzoto na bango kosiba na lifuni eza mabe makasi mobali oyo alingi mwasi na ye asibaka mwasi na libolo ayoka elengi etia kosiba mwasi na lifuni eza mabe makasi po ala longue ekokreelo bamaladi ebele epesi opasi so mobali anda kosibo na lifuni deya bokabwana kala eyo na nsima eyo kokutana bamaladi ebele ekomoluka bambongo ekomoluka bandoki ya famille ekomoluka kena oleka osenga lisungi yango oyo baosalela yango napesi bino conseil botika kosiba na lifuni eza mabe makasi mama mie tokomi na biso koshite pesa bafani na biso numero na yo ya telefone opesi bango mpe obaki mwa 2 personnes adi bango mpo tomoshite merci ma Karina napesi bafani nanga mbote oyo asepelaka na émission ya mama Karina Mwanza mwasi ya pembe oyo alingi kobenganga abenga plus 243 090 35 non zela mama mi epesa numéro na plus 243 90 combien plus 243 90 35 36 76 7 na suka plus 243 88 89 30 251 numéro na yango alingi kobenga ngai moko mienne akozwa ngai moko na portable. Merci onde ezalaki mama mieni makino napesi lulendo ndenga na kati ya Paris napesi bambote ebele bapi mobala ya shokola na ntongo Patrick Ikanda kote na kati ya Belgique babi eyo yango mobala ya shoko frappa lini nzela lola ya kolobela kutu te na bosani te libango so na boki ote motema ebeba ngai babi mama Iget Kandolo babi Iget Kandolo nde mwasi yo nde babi pema na kimia babi poto yo nde tosimbi yango babi les grands journalistes César Parcoti aye na bomaketi ye na bomaka effort babi mobali ya mukie mobali ya propre babi propre nde bandi banda na songa lendiaka tina 4 minutes na lola oh boya César Parcoti avant na ya sa mokili na ye na bosani te libango so na bwakoti na okala motema pasi na bombi ye
bana nyonso bana poto nyonso baolanda bozwa numéro nanga plus 243 89 660 47 23 plus 243 89 660 47 23 bozwa numéro nanga bobenga bopesa baremarke toboyi bobenga biso bobetisa so libaku wana posa libanga abenga na plus 243 89 660 47 23 banimero na biso eza ya WhatsApp bobenga biso massivement na bosenti na sima ya régie nanga nazalaki na chancelier Mavungu babi les grands réalisateurs ya kati ya KH la douceur TV babi ba image ya kanda bomona boeza yende boyiba ete napesa numéro nete mpo boya oyiba bango nyonso nayebisaka bino bien baza na bango mikie balinga bango bangambo minene te mais les grands journalistes ya César par côté babi yene moto azocartonner babi basokola na ntongo mobala Rose ni à la prochaine.